Mbote, Balandi, émission Kindoki politique, naïbi que vous allez belé. Partout dans le monde, bozo landa biso scotché na ba téléphone, pe na ba télévision na bino, et longo na ba chaîne partenaire na biso na Kinshasa. Nazaka toujours na senga koyeba que bozala ke belé boninga kolanda biso partout dans le monde, to analysaka. Politique, actualité politique nyonso to yambaka batu nyonso to kritikaka to memaka eloko ya sika pour que mboka miso kende liboso kasi to finga te na bandela ntango nyonso to finga te to kenda pe musika te na ba langage na biso kasi to lobaka nyonso ya malonga pona kotonga mboka na biso lelo nazanga moko te naza ne longo na mwana mboka Raphaël Lulu oyo azali bongo CG secrétaire général ya mouvement social pour le renouveau MCR na mukuse ezali bongo lingomba na kati ya Front commun pour le Congo, famille politique et ancien chef de l'État Joseph Kabila Kabange toza bongo na présenté déjà azali bongo mwana mboka azali moko ya ba politique na mboka na biso mwana mboka Raphaël Ulu topesi mbote maman nazali secrétaire général il y a MSR Mouvement social pour le renouveau, parti politique, et à Joseph Kabila Kabange. Parti politique et Joseph Kabila Kabange. Mon bandit, il y a parti politique, il y a le parti politique. Azasus n'a pas perdu à Zapanabino. Batumingi va y barater MSR, Mouvement social pour le renouveau, et Banaki na Joseph Kabila. Oto bengi na lopoto initiateur ndena lobina lingala mo bandisi ya MSR Joseph Kabila Kabange mouvement social pour le renouveau. Yango to comprendre que bino quitter FCCT pour vos originaires penza. Mama toko kita toko longwa MSR tokende wapi. Toko longwa FCC tokende wapi. Toka tisa. Kosale lamboka ndeko kokende wapi yebisanga. Kokati sana ngambo ibale to kokende wapi kosale lamboka nde kokende na union sacrée na kanisi wana eza lokuta o biso tolingi kosala te tolingi koyebisa bana mboka tete kosale lamboka il faut kokende ka na union sacrée tokoki osala lamboka tozaka na parti politique na biso po bayeba lobaki te bake kosale lamboka na union sacrée lelo loe awa premier ministre Sama Lukonde abandi kosala consultation alobi te lingomba na lingobe kozwa poste boy ya okota na gouvernement ba mususu balobi wane bongi na biso te poids politique na biso eza pona kozwa mibale to moko sengili mine mitano na mituni sikoyo wapi kosalela peuple wana kosalela mboka. Émission ese bandi bo comprendre to koti déjà to koti malamu na bien tozana mwana mboka Raphaël Ululu azabongo moko ya lisanga FCC ya tikali fidèle uta makamunyo so eleki mondungu na FCC ba départ rebelle boni lisanga FCC eza nango malamu madame eza nango malamu et puis MSR surtout parti politique na biso eza pe malamu. Nakanisi te olobi biso totikali fidèle totikali kaka fidèle te mais totikali pe loyal pour FCC zana mokambi moko autorité morale na biso Joseph Kabila Kabange MSR pe za na initiateur moko mobandisi ya lingomba nde Joseph Kabila Kabange MSR eza vision to lo lenge ya komona makambo ndenge nini tokoki kokamba mboka Congo kaka na programme ya MSR kasi union sacrée oyo eyaki te mpona kosalela mboka eza vision ya tata mokambi ya mboka Félix Tshisekedi ndenge nini tokolonga na vision ya Joseph Kabila tokende kaka directement na vision ya Félix Tshisekedi bolingi tokosa pe batu lolenge batu mususu baike bazali kokosa koloba liboso te nake na ngambo kuna kosalela mboka nzoka ndiza kokende kosalela mboka te
eza nde kokende koluka misolo to kokende koluka baposte politique biso tolingi lokuta bongo te na peuple na biso na yango tolobi totika lobe wana tokosalela peuple kaka na lingomba oya biso na FCC oyo eza famille politique na biso pe na MSR oyo eza parti politique. Mwana mboka Raphaël Ululu yo olingi koyebisa biso ke bino MSR boza plus kabiliste ke baoyo nyonso bakei tongi toloba lelo ke bango batrahir race ya FCC nalobi bongo te olobi ko likambo eza awa te ya koloba te toza bakabiliste to toza bakabiliste te likambo ezali awa liboso na mituna na ezalaki ya kosalela mboka kasi soko tuninga likambo ya kabilisme nga naza kabiliste naza kabiliste po naza komibomba te naza kokosa pe te naza koloba te te nakende kosalela peuple na nzoka nde naza kosalela peuple te nakei koluka to misolo na nga to koluka baposte na nga mama awa premier ministre ayebani Sama Lukonde lobi a tokoyoka gouvernement ekobima nalingi obenga nga lisusu na émission na yo sima ya publication ya gouvernement totala boni oyo bakondima bakotikala lisusu kosalela peuple ndenge bazali koloba ntango bazali kokende boni mpe bakoboya kosalela peuple yango nalobi awa mutu na mutu aza kokatisa kokende union sacrée eza malamu kasi mutu na mutu aza na likanisi lia ye na mutu tina nini ye ake union sacrée koyoka koloba eza lokola hypocrisie na bango nakanisi mama tango gouvernement ekobima mutu na wana ekozwa eyano nango po lelo soki nalobi bakoloba ntango mosusu ozokoyokela bango likunia me nga nayebi bango mingi bake kuna nayebi bango mingi bayebi nga toyebani baza kokende kuna mpona kosalelaka mboka te oyebi na union sacrée wana mama mutu moko oyo ayebi likanisi ya solo ya union sacrée eza kaka mutu moko président Félix Tshisekedi ye moko bamosusu bayebi te soko otuni mutu union sacrée eza nini mutu akoyebi biso eza parti politique te mutu akoyebi biso regroupement politique te mutu akoyebi bisa coalition politique te mutu akoyebi bisa vision politique te otuni vision politique eza nini aokoka koloba te toke kuna po kuna nde sikoyo tokozwa bamosusu balobaki bakatisaki oyokaki te même badepute biso tokendeki kuna tokweyisa biro ya mabunda tokweyisa mabunda tokendeki kuna tozwaki 10 000 7 000 15 000 55 000 dollars est-ce que nde vision yango wana est-ce que soko zwi 15 000 to 10 000 dollars nde kosalela mboka yango wana bamosusu balobi mama limbisa bamosusu balobi peuple nde alingi bongo oza député nakanisi mutu na mutu aza na circonscription électorale na ye est-ce que bakendeki kotuna peuple na bango to baélecteur na bango te bolingi tokende na union sacrée totikala na FCC bolingi tosalela mboka lolenge kani bakendeki te me ntango bazwaki misolo nayebi te soki misolo mana bakendeki nango epai ya peuple to ya baélecteur na bango kolakisa bango ete tala ngai nazwaki 10 000 kuna tala ngai nazwaki 15 000 nga nazwaki kaka 7 000 nga nazwaki 55 000 awa baza kokende consultation epai ya premier ministre Sama Lukonde baza kokende kotuna peuple kotuna population na bango tango bakomi kolelalela lelo babandi kolelela baposte baza kotuna peuple mama nakanisi ndenge nauti koloba tozela publication ya gouvernement bongo mituna mia biso mekoka kozwa biyano mwana mboka Raphaël Ululu tozana awa na plateau na ngai ya kindoki politique tolobaka vérité mais nazandoki te ozandoki te papa tozoloba nde vérité tobimisaka nyonso ebombami sur le plan ya politique ya mboka na biso nyonso oyo lobi
ebele na kati na bango bamonaki ke na ngambo ya FCC makambo ezosimba te, blocage par-ci blocage par-là, babi bakatisa na ngambo mosusu mpo baservir mboka na bango pour que population et se retrouver ngana oyo toza na plateau 2 ans oyo tozosala na gouvernement inukamba population na koloba penza polele ke population est-ce que moni clair penza malamu te tango baninga bakatisi mpo bamonisa population claire est-ce que eza mabe mama na boyi te mais mingi oyo bakatisi kuna bazali na baposte politique bazali na baposte na baentreprise boni yo mutu olingi koloba te kuna makambo aza kotambola lisusu alima te olingi kokende na ngambo olingi kosalela peuple mpo kuna liboso ozali kosalela nani ozali kosalela peuple te mpo liboso ozalaki kuna mpo ozali kolobaka lolenge lona te toza kosalela peuple toza kosalela mboka kasi tomonaka te na baposte politique ozali nango kuna to na misolo ozwaka kuna ozali komisaelaka yo moko na libota na yo bongo lelo kaka awa okatisi na ngambo kuna nde oke kosalela peuple me kasi soki olingi kokende kosalela peuple bamisusu bakatisaki baza mpe baministre bamisusu bakatisaki baza mpe badepute me na ntango oyo ozalaki ministre olobi te nakatisi kuna eloko ya liboso ya kosala eza nini déposer démission na yo olobi ngai nazalaki koto ministre nazalaki kosalela peuple mpe na déposer démission na nga nake kosalela peuple kuna me mutu moko asalaka bongo te mutu moko mpe asalaki ndenge wana te bakatisaki kaka me akatisi aza kaka ministre akatisi aza kaka PCA na entreprise président du conseil d'administration akatisi aza kaka DG directeur général akatisi aza kaka député mais outi oza na poste wana okatisi nango kaka kuna olobi okoki kosalela peuple mama natuna nanu yo kanisi kosalela peuple il faut kaka ozala na poste politique mais awa lelo bakomi koreklame nde baposte politique epai ya premier ministre Sama Lukonde kosalela peuple yango wana bino bato otikali boregrete baposte te j'espère tozoregrete eloko moko te awa ozwinga oyambinga lelo omoni naza na elongi ya moto aza koregrete na koregrete lelo naza koyebisa okutu na bonsomi bonso te natikali nanga kaka pembeni ya Joseph Kabila natikali nanga kaka na FCC natikali nanga kaka na MSC tolobe oyo etali FCC mwana mboka Raphaël tango nyonso 2 ans autour na président Félix Tshisekedi ni esali que réellement FCC ekoya empire ya FCC comme atina niveau ya ko perdre presque nyonso na mboka na biso alors que bozalaki na majorité parlementaire bozalaki na ba institution presque nyonso mais lelo oyo bomi kuti ne l'autre côté nini penza ezalaki à la base ya likambango mama ngana lobite que FCC ekoyi et comme la situation de crise crise te ezande bosolo bozalinde baye bazalaki na FCC mingi bazako banga tango mususu makambo basalaki ezalaki malamu te lokola pe bazako kolakisa biso mikolo te état de droit nde kokanga bato babangi bakanga bango nde bakatisi nakanisi kuna bakokanga bango te bamususu bakei kuna na union sacrée bamoni te misolo bazali kozwa kotoyo eza lisu te bakende kuna bakozwa misolo lokola pe bayokaki te babandaki kopesa 7 000 10 000 15 000 lokola pe badepute bayike balobaki yango na bitando ike bamususu pe bakatisi pe na ngambo balobi awa gouvernement sika ekoya baposte ekozala na assemblée nationale pe na sénat tokende kuna tokozwa baposte mutu na mutu aza kokende kuna mama azali na likanisi na ye lokola na lobaki ebandeli yao kasi mutu moko oyo yebi bosolo ya union sacrée tina ya union sacrée ezali kaka président Félix ye moko bamisusu nanu bayebi te mpo soki bayebaki yango mama boni okende kosala consultation epa premier ministre okende kuna olobi o biso toza majoritaire esengeli tozwa boye lelo nayokaki na radio moko nalingi kotanga kombo te moto moko aza koloba biso na province na biso toza na badepute ebele
esengeli province na biso ezwa ata poste mibale na gouvernement. Mama wana kokende kosalela peuple. Ma mususu bazoloba namoni bo proposer biso awa poste ya vice premier ministre. Poste ya vice premier ministre eza na équivalent ya 3 postes ya ministre. 3 postes ministériels. Tokosenga malamu bopesa biso 3 postes ministériels. Toyeba kokabola na bandeko o baza na lingomba na biso to regroupement na biso. Au lieu ya un poste ya vice premier ministre ekozwaka mutu moko esengeli tozwa misatu po toti ata batu bisatu na vice ministère obopesi tozwa 4. Wana ba calcul wana pona kosalela ka peuple. Tozonga wana. Mais biso na FCC to lobby. Biso to kweite. Mais kasi batu bazalaki na kati na biso na lokoso ya mbongo na lokoso ya ba poste nde bake koluka bisika o bakoki kozo. Mais FCC ezali ba parti nzike ya FCC ezali batu baike lokola biso ba oyo tozali. Joseph Kabila autorité morale ya FCC azali boni bokoki koloba te FCC ekwe na malgré silence na ye à répondre te à lobi le côté. Mama Joseph Kabila alobaka boye na lopoto maloba ezali na tina soki kovanda sui ezali susu malonga te na tango ovandi sui oza na bwanya oza kokanisa boni makambo makoleka bongo olobaka kaka ata soko olobi makambo mao mazali na tina te maloboko bimisana monoko ezali makambo matina te okende koloba kaka baloba te alobi olobi pe makambo malonga te tike to vanda nye te na kanisa ta na cité tolobaka ta mususu mutaza koloba bi boni vanda nye pona nini ba ebise avanda nye po makambo azoloba eza na tina te mena tango oyebi ke makambo ya koloba eza na tina te malamu vanda kimia batu boni baza koloba loba lelo. Est-ce que baza koloba makambo masolo? Siko na étape auto commune de Raphaël stratégie ezanini pour noter M. FCC. Beaucoup de opposition vous osez la à 2023 tout il faut ça pour que FCC zone en ampleur nango. Maman FCC ezali nango. FCC ezali nango batu bake ko lukande ba poste. Bake ko lukande misolo. Barozonga. Même yo kite kuna baza ko benga bango nini? FCC dissident. Babengi bango nini? Babengi bango IDPS. Babengi bango nini? FCC dissident. Dissident na lopoto ezali nini? Ba oyo ba milongoli na lingala ba oyo ba milongoli bake kuna na tina na bango. Tina yango nini? Misolo na ba poste kaka. Mais baza ko benga bango nanu FCC dissident. Ngana kanisa ki te lokola bake kuna bake ko sala union sacrée bakoloba tozali susu FCC te tozaka ka union sacrée. Mais moko te za koloba kuna ke nazaka ka union sacrée. Naza FCC dissident. FCC dissident. Atako na ba papier na bango FCC dissident. Elingi koloba FCC ekufi te tango mususu mama. Politique eza pe compliqué. Yo moko uti koloba ezande kindoki. Tango mususu bake kuna. Bake osande kindoki. Po ba panza bango. Lobi ba oki kozonga. Se bino botindi bango po ba panza. Moto moka tindi bango te. Mbongo nde tindi bango. Poste nde bendi bango. Bisote. Aujourd'hui, 2023, beaucoup changer ma cam. Maman, parti politique, définition à parti politique attend le potezani. Lingomba ya batu o ba la politique pour na nini, pour na kozwa pouvoir. Bongo biso to kokende na élection en 2023, kokende ko tambola kaka, kokende ko tika batu. To kokende pena na objectif nini ya kozwa pouvoir. To ko préparer ba élection pour na nini, pour na kozwa pouvoir. FCC kozala na ba candidat na esika nyonso ko banda niveau présidentiel tina niveau assez. To ça ko milenge la maman. Na oza candidat président. Na tango e kozala makambo ngo e ko banda ndebo koyeba. Boni bolingi boyeba lelo. C'est que stratégie zo sala na niveau akati maman na nutolobi liloba na suka te. Boka ni satete po autorité morale na biso avandinye
bongo stratégie ezate tulobite biso pe tokangi maboko te mama toza ngomba ya politique mangomba pe ya politique ebele na kati ya FCC toyebi nini tozosala. Kindoki politique et so continuer émission na bino toza ko analyser actualité politique toza bongo na moko ya ba communicateur ya Front commun pour le Congo parti regroupement politique ezali plateforme ya Mwana Mboka président honoraire Joseph Kabila Kabange Mwana Mboka Raphaël Ululu balobi que président honoraire Akimi Mboka pe akeko se réfugié na Dubaï. Mama Akima Mboka pona nini? Po mutu akima esengeli tina ezala raison nini Joseph Kabila akima mboka namoni raison moko te elingi koloba batu o bazali koloba baza koloba lokuta mutu moko na atangaki alobi ya lingi te Joseph Kabila avanda amona lolenge kani mboka ezali ko se développer ezali ko kende liboso. Ba mususu balobi akindi. Ba mususu balobi akima. Ba mususu balobi akimi. Ba mususu balobi avanda atala. Finalement balingi nini? Menga nazo yebisa bino lokola moko ya batu ya Joseph Kabila te. Joseph Kabila akimi te azape na tina akima Kongo mboka na ye te akokima pete. Soki kokufa akokufa na Congo. Soki batu balingi ba mona Joseph Kabila akokima baye banda lelo te akokima te. Akendeki na Émirats Arabes kosala nini? Babengaki na conférence sur la défense makambo o etali lolenge kani ya kokengela mboka. Parce que azalaki mokambi ya mboka mibu mingi. Ayebi lolenge kani ya koloba pona kokengela mboka azana maloba oya koki koloba na bato mususu lolenge kani bakoki kosala na bamboka ya molongo pona koyeba kokengela bato pona bokengeli bwa bato. Talatina Joseph Kabila akendeki na Émirats Arabes abengamaki azana invitation ya conférence officielle. Yes. Azanango akimite oyebi na yango nazolo ba mama lokutele kimingi mokolo Joseph Kabila longwaka Kinshasa ake loala bana Kolwezi akimi alongwe Kolwezi aye Lubumbashi akimi mama Olive mwasi aye ake Bukavu akimi Mama Olive azongi awa akimite me batu bazo baka akimi bongo mukolo o ba romona Joseph Kabila azongi na Congo bakoloba nini akimi pe kuna makamba lokuta pona nini yango nga nazoloba batu mingi on dirait que projet de société na bango ezali nde Joseph Kabila oleba lo balolenge kani mboke koki kotambola nkita mboka ndenge nini tosala po mata boni batu basali bazwa misolo na bango boni kimia ezonga na est kuna batu bakufa te ti ambassadeur anga na ye kozwaliwa oyeba lo makambo mana kaka makambo ya Joseph Kabila atako Joseph Kabila aza kosala actualité ya mboka Congo to boite baloba makambo mususu po makambo baza koloba nzinga na Joseph Kabila eza makambo ya lokuta. Mwana Mboka Raphaël okondimalanga ke continuité à l'été ezali makambo oyo esalamaki pendant 18 ans ya Mwana Mboka président honoraire yango ndezo continuer etina nini faut kolobela bazo continuer kolobela yo kasi baloba lokuta te na boite mama est continuité de l'état ezali kasi baloba likambo oyo eza na nzela oyo ya tina oyo ya kotonga mboka oyo ya kobongola makambo lolenge balingi kasi bazo bongola eloko moko te na kolobaka kaka lokuta
ceux qui bakuta qui nyonso eza mabe bazo subir au fait ba subir que bakuta qui déjà nyonso eza mabe bazo subir nyonso FCC tika ki eloko nini bakuta ki mabe mutu ko voyager comme peu mabe wana pe likambo mabe mutu ko voyager ko kene na conférence oyo ba invité eza mabe likambo nini etikali kaka balo bate maya baliza ko tsola kuna na ngele eza pe mabe eza pe likambo ya FCC ndeko sala ke mai na ebale etsola te mama makambo makosala na mboka na biso mazali mingi basala pona kotombola kita ya mboka po mboka Kongo kende liboso awa tozui bokambi ya Union Africaine tata mokambi ya mboka comme président Union Africaine tala makambo makoloba bango wana lolenge kani na molongo ya Afrika kimia pe koki kozonga bongo kaka Joseph Kabila bamusu tala Joseph Kabila alati chapeau tala Joseph Kabila alati lunette tala Joseph Kabila alati chemise ya bleu tala alati sapato ya mwindo est-ce que wana makambo ya kotombola kitamboka ti baloba makambo oyo peuple congolais azali na yango tina ke ba lekisa tango na kolobaka makambo ya pamba po ezana tina teza kotonga mboka tozo ngalikamba kolobela mboka mona mboka Raphaël Lulu tozo comme presque na suka émission na biso soki tozo 18 ans ya Joseph Kabila na pouvoir tozo plus 2 ans oyo auti koza na coalition na ndeko mona mboka président actuel excellence Félix Tshisekedi Tshilombo 2 ans là bapesi yango na mokongo FCC que FCC nde salaki blocage ke mboka e décolleté yo analyser likambo yango lolenge eza lokuta maman Joseph Kabila ndazalaki président de la République Joseph Kabila ndazalaki ministre Joseph Kabila ndazalaki azalaki nani oyo Joseph Kabila akangaki maboko asala alobite tala ngai maboko na nga bakangaki yango na Joseph Kabila nazali kosala te tala maman un an yango un an ba fonctionnaire ya l'état na ba ministère bazwaka lisusu frais de fonctionnement te Joseph Kabila nda asalaki te bazwa frais de fonctionnement te ministre nini oyo azali kosala pendant 2 ans oyo uti koleka na ordre ya Joseph Kabila nani baloba te moko alobi ngai soki nasalaki boye te po Joseph Kabila nda azalaki kokonza ngai alobaki te nasala bongo te eza lokuta ba prétexte wana soki ba ministre ngo bakokaki na bango kosala musala malamu te soki bandeko mususu bazali kokoka na bango kosala musala malamu te batie na mutu ya Joseph Kabila nzambe pe aza malamu mingi mama oyebi awa coalition yango ekufi coalition ekufi oyo ezalaki mangomba mibale FCC na kache ekufi coalition mususu yete union sacrée ya mangomba ebele batu pe mingi lokola pe coalition wana ingebanda na gouvernement mususu total ndenge nini ekosala 2 ans esalamaki malamu te po tozalaki na coalition FCC cash total nanu 2 ans oyo ekoya ekozala ndenge nini consultation est commis presque na suka et aussi la lelo si tout va bien et aussi la lelo sauf imprévu mon mboka Raphaël Lulu tant que la consultation oyo premier ministre Sama Lukonde azosala bino ba FCC bozota la pembeni to ko loba ke bino bokomi na opposition mama opposition ezalaka engebene na mibeko na mobeko likonzi yebisanga nini salami kolandisa na mobeko likonzi poto loba biso tozana opposition biso toza ko stala kaka boza soki batie biso na opposition tozana biso na opposition soki batie biso ap tozaka isika batie biso po consultation eza ko salem yo monite na pesa onda kisa moko mama article 147 de la constitution et le likambo ya motion de censure gouvernement a déclaré démissionnaire tant le gouvernement a déclaré démissionnaire na premier ministre na ba ministre na ba vice ministre et li ko bate confiance eza lisusu pas na bangote baza démissionnaire boni
ministre oyo azalaki na gouvernement démissionnaire oyo ebimaki suite ya motion de censure bakende ko consulter lisusu po akota na gouvernement mususu ministre oyo aza censuré oyo bazalaki na confiance na ye lisusu te akende kozala kolinga kokota na gouvernement non censuré na consultation na premier ministre Sama Lukonde. Est-ce que ozomona makambo mazali malamu? Biso tolobi mama toza kotala obe mboka ndenge eza kokende kasi eloko topesi premier ministre mokako swa asala Sama Lukonde asala alonga na bokambemi ya tata mokambi ya mboka Félix Tshisekedi. Donc bozani na majorité ni na opposition pour l'opposition peut kuna Fayulu boyi bino hein. Mama mutu na mutu aza kobika na lolenge na ye. Fayulu akoboya tokene na opposition ye aza na fungola to na porte ya opposition. Nga na yebi Fayulu aza nde o babengi na lopoto chercheur alukaka vérité des urnes. Vérité yango asazwi po ya lobate batu bakota na opposition te. Biso tokolanda makambo ya Fayulu te mama. Tokolanda pe makambo ya Kingani te. Tozaka kabisika tozali. Menga na lobi biso ezala Fayulu ezala nani batosa mobeko likonzi batosa mibeko ya mboka Congo batala oyo peuple congolais aza kozela aza kosenga ba solution na ba problème ya population ekoka kozwama biso tozala makambo mususu akosenga te toza kosenga ba poste te toza kosenga pe misolo te toza obewana pona mboka Congo. Ce qui est en 2023 toki na ba élection, est-ce que FCC goza na discours européen sur le peuple congolais? Toza nga discours na tina nini po malobe ezali minoko pe ezali par rapport à 18 ans na bino. Mama yo lingi koloba na 18 ans po to salaki 18 ans minoko mikangami to maboko esalaki te miso efungami te monite awa leo bino ba journaliste bokomi pe ebele bokomi yele ndenge balobaka na lingala ya bana kisasa liberté oyo ya communication euti wapi bozwaki yango wapi na tango ya Mobutu bozalaka nango te me bokomi nango lelo eza akia ya régime ya Joseph Kabila te mutu na mutu aza na eloko oyo azwaki mama ezala ba commerçant ezala ba homme d'affaires ezala batu oyo baza même ba maçon lelo ba maçon bakomi solliciter bisika na bisika pona kotonga mboka kotonga bandako liboso bandako ezali kotonga mambo kasi social à peuple social à peuple mama tunangai mukolo mususu benga ngai pona moni olingi to sala bilan benga nga mukolo mususu to sala bilan malamu yebisanga na tango Mobutu akenda ba fonctionnaire à l'état bazalaka boni lelo bakomi boni ba fonctionnaire bazali kozwa boni lokola lifuti lelo bakomi kozwa boni na tango Joseph Kabila atikaka bango ba militaire bazali kozwa boni bakomi kozwa boni ba policier bazali kozwa boni lokola lifuti lelo tango Joseph Kabila akendaka batikaka kozwa boni ba étudiant ba habitelo ya minene ya ba université ezalaka boni na tango Joseph Kabila ekomi boni ba mi boni atako lelo gratuité et ko batu mususu baza koloba gratuité banaka na Joseph Kabila te gratuité banaka na Joseph Kabila boni batu baza ko bosana pouvoir d'achat na tango matata ponyo azalaka premier ministre ezalaka boni lelo eza boni Mobutu atikaka yango wapi nakanisi te tango tokosala bila ya lolenge lona batu pe bakofungola matoi bayeba te Joseph Kabila na régime na ye tala makambo masalamaki tala mai masalamaki te tala makambo matambolaki tala makambo matambolaki te ngala lobi te maso na tango ya Joseph Kabila mazalaki malamu na lobi bongo te kasi nakoki koloba pete nakotika pe mutu aloba te na tango ya Joseph Kabila maso mabebaki te oti koyebisanga awa 18 ans na 2 ans ya président Félix Tshisekedi mama ya solo soko tali caméra na yo okoloba
na population oyo ezali kolanda biso te na 2 ans oyo nde makambo maso mabongi koko so eza te nauti kolakisa awa frais de fonctionnement pendant 1 an ebimaka te eza malamu na ngambo ya bato ozotanga ko bakombo wana ba dossier ebele ezobima na bakombo na bango ba rapport de par-ci par-là le même personne oyo ozotanga bakombo wana baza cité na ba dossier moko un peu compliqué ko ba ke régime wana ezaki régime ya malamu na boite même régime oyo eza ya malamu procès à 100 jours de la kisa biso nini ezaki na régime ya Kabila te mama mutu oyo asalaki likambo na ye mbeba na ye ata na régime ya Kabila soki aza na dossier na ye ya mabe lelo loye balobi te babenga ye basambisa ye batuna ye ndenge nini ayebaki na kosalela misolomo ya leta soki elakisami te mutu wana asalaki mabe bakanga ye na mabe oyo asalaki kasi eloko biso toza koboya nde biso toza koboya mama na ngai koloba te mutu nyonso asalaki na Joseph Kabila azali Satan te nga nasalaki na Joseph Kabila nazali koloba na bato balakisanga eloko nini ya mabe oyo bamonaki epa nanga baya nango te me bokende koluka yango sili na mutu ya mutu ya libandi wana nde toboyi koloba te pa asalaki na Joseph Kabila aza Satana oyo asali na Joseph na Félix de Tshisekedi nde aza Angelu wana toboyi mais soki mutu asalaki likambo na ye ya mabe ba mama balakisi kuna na bazuzi te asala bakanga ye bapesa ye etumbu na mabe asalaki bakanga ye tokomi na suka mwana mboka lilobano ya suka pona émission de lelo koza émission de suki metosi nyonso te lilobana na suka elongi te tolinga mboka Kongo tosalela mboka Kongo na bosolo mena lokuta te biso banso toza bana Kongo ezali te mutu asalaki na Kabila aza Satana oyo azosala na Félix Tshisekedi nde Angelu biso banso mabe ezali makambo pe ya malamu ezali ya kitoko pe ezali ya mabe pe ezali nakanisi na lolenge lona soki biso banso tozali kotala oyo esika ya mabe ezali tokoka kobongola ekoma malamu mboka Kongo kotambola malamu pe tata mokambi ya mboka Félix Tshisekedi nakanisi akosala kaka na batu oyo bazali kobetele maboko te akosala pe na bakongole banso oyo amoni te bakoki kosunga ye kotia ye maboko po Kongo ekende liboso mpo nalobaka te tata mokambi ya mboka Félix Tshisekedi akobota bana na ye lelo te mpo asala na bango akosala obe na batu oyo akutaki bamosusu babotamaki liboso na ye bamosusu babotami na eleko na ye bamosusu babotami na nsima na ye oyo bazali pe na makoki ya kosalela mboka Kongo bakosala kasi batu batika kokosa ye te mutu nyonso asalaki na Joseph Kabila aza Satana wana ekozala ntango mosusu mboka ya basatana nakanisi bino na kindoki politique bokoyeba komanyola yango malamu. Merci Ezaïe Kibongo Kindoki politique, émission d'analyse politique. On a KMB News auto analyse politique Kasinalinga nyonso. Ezala Kanalingala Tozaïe Kibongo na monsieur Raphaël Ouloulou Loulou Oyazali Bongo CG ya mouvement social pour le renouveau. Mouvement social pour le renouveau MCR en sigle naye na tosola ki mingi kambetali famille politique naye FCC mais mingi cause ya Congo ezali mabe na biso nyonso partout dans le monde naye ki ozali belé ya kolanda biso bokomela biso kasi mingi kasi bobo sanate mingi na mitema na biso to bomba bolingo pona mboka pe vérité e ko sala biso que to kende liboso kimena mabota na bino tokutani mikolo ezali koya lelo eza weekend bon weekend na mabota na bino partout dans le monde biska bozali boko ba kolanda biso kasi bo sanate ko s'abonner yebisa moninga pe à s'abonner merci et tokutani à la prochaine na invité ya sika toujours na cadre ya ko analyser politique ya mboka na biso kimena mabota na bino.